Mbote na bino bana Congo bana ya mokili mobimba balusako oh. Bolimbi si ok, c'est bon. Et yenga ilamu, hein, bino nyonso, oyo bokolanda lisusu ya kuya luba kimbisa. Ya maginza, ona mule lweza mbotama na yo, hein. Mbotama ilamu na yo, hein. De l'autre ligne sur la makambo ya docteur Dieudonné ba bomaki na Afrique pour na ba recherche na bané ko sala hein? Ba recherche ya plante moko kombo nango l'artemisia ya moto sur la lilo. Ndi ni naumuna na bo. Yenge ya Jeunesse Tezolo. Ba yenge na bino nyonso. Bo partage vos ma vidéo oh, parce que ils a vraiment Motuya. Bolimbi si mwana kotinga na ligne. Kimia. Kimia. Toi bien gangaye, bolimbi ça va tout banda. Ok. Tozo solo latina ya docteur Obabomi, docteur Dieudonné. Maninga. Docteur Dieudonné Maninga. Hein? Babomi ye na fouk kuna. Pour na ba recherche abane ko sala contre malaria. Bouzana la sabino na no docteur ango. Et panzaye na wona Facebook ba tebele ba moni. Ba tomso ba moni te. Comme d'habitude, le tolo ba batounyon sou te ba landa ba réseaux sociaux. Moussou a landa pe ya kouye la landa réseaux sociaux te. Oh là là. Olimbi si hein. Eh. Et l'on a tout à la case si koyo. Bah mon qui est bon non. Non. C'est pas vrai ça. Ok, tout solo à Tina, docteur Oy. Non, rendre hommage. Hum? Yé, ouais. Combo na yé.
Comment est dédonné Maninga? Donc, Baboma qui est pour na abanosa la ba recherche contre malaria. Sikoyo, les titres en oyango. Les titres en oyango yo. Kombo nango, l'artemisia. Bamsou babé nango, l'artemisia. Donc, les titres en oyango yo. Yito lobe latina ya lititi wana bandeko. Lititi wana, matiti oyo, etretaka malaria. Sikoyo, ba chinois, ba yenge na bino suboso kota, yenge ya ya asoba, yenge ya ya buenchi, bino yon suboso kota. Na chine, matiti oyo, basi ba monango kala na chine. Ba monango kala, ba koma omelango lokwa na bate na bango. Donc nde bo monaka bate ya ba chinois wana, bango kuto le titu eza mopayate. Donc ba kasa makama malaria, donc ba te bakufa asote. Sikoyo, le titi oyo ka bo mona oyo, ya wane salarake, ba te bazwa malaria te. Siko dortera oyo na uto laksabino, ye siko asala ba recherche na ye, pona ke a sauve peple, batika kokufa pamba parce que malaria comment obomana biso neto uta apoto nande to uta apoto to kitaka fozo avaksa malaria mais esimba apeka biente omona kaka etake yo malaria eboma aparto ta muta bandosa ba recherche a boye mundela osipilate pona ba bien na bango pona ba bango balingaka ba produit laboratoire na bango bino bosomba ka bo konsoma ka bo kotela bango bambongo. Ayeba ki kazaki na danger ya osala ba recherche oyo. Ayeba ki kazaki na danger. Soki pelande toloba ki ba mindele ba linga abiso. Moto aso sala ba recherche pona osofe peple moro boye. Ale, bande ki deyako menase ke atika. Donc bango ba lingi, bango ba zwango, bango ba travayango nande na bango. Ba koti sango ba produit chimique, ala po ba bandope sabino. Ba bandope sabino, ba kisi o bango ba lingi bino bo melaka, o ezana ba effet secondaire moko ke ko yoko peso baner, e ko yoko kreyo maladi mousou na kati anzoto. Bango bazara na bezo a fwike soufwe na babilo kwa ne wana. Bango bazara na bezo teke bino bo zwa savoir moko boye. Ale, mwona mobali wana tan a sali ba recherche, yoko mwona ke na chine, deja koutou bazara ka sauve na chine, oko be la malaria te na chine. Don paske ba chino ba be la angote, bango si ba tsala deja ba makambo yon so kalakala si ba mwona ango. Oko be la malaria te na chine. Siko ye pa linga ki sistema wane kota na Congo paske batu bazo kufe bele, batu bakufa, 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 pe batu bazo kontinye kukufa. A mem tan, elok wane zaki nango, men, petete batu pe babanda ki avanye, po basa la ba recherche wana bazala ka akase. Yes kwa ye ko kontinye ba recherche wana, po na kotani ni wana l'artemisia oyo, e kota na sistema na biso ba Congole, e kota na sistema na biso ba fweke mousoso, kito banda wazwa matiti wana kwa meti normal paske zaka nao mwen pa na gumo teke neti o neti koro bolone zaka bololo kwa. Ya mwen zaka nao normal. Eza matiti moko ezali. Sikoyo, alapwe ba osa anini babanji ko lukise po ba bomae. Do batinde la kie batu nazala ba imajo. Oh, to na meko tia foto na ye na debia vana ba nyangwe pesi nga manevre. Na meko tia foto na ye. Po na tia foto na ye na ba makamnase o ba komi foto na o ya ye nande ba bome liye. Facebook a lingi tena na publie publication wana. Donc, pour nous la sabino ke, toza kana biso kana danger. Toza kana biso na danger. Donc, mondele ti le toza kana kata otage ya mondele. Toza an otage. Mondele a bloka biso système. Si ko biso, oleto lobe la rababilo kwa boye. Oleto lande la rababilo kwa boye. Mais non, peuple africain za monsika na ba fitilite. Peuple africain lingi tala neti lelo to lobe kane si biso ba kongole. Parce que biso ba kongole kwa. Biso ba Kongole lelo, to koti na makambo oye koki ko sofe biso toza kuna te. Même ata docteur oyo, lobi kout na sola ina mbuta langa mayaka pongo, alobi na nga ya ya, dimanche ote, ninga bina oli nga la lobi na makambo, docteur wana mema ata mwa moke, abina nga atuka ya ya vuma, matono mingi lobe lae. Batu ba o lobe langote, même si panze yon wana ba rezo soso, tamo si panze yon wana ba Facebook, ka o, muta tangi alekisi, ah mawa e sili. Mais tout bête là, c'était tout bête, c'était 15 millions, babilo ko moko bo, oyo, yango iso deto e biso. O to koko ye baka poto lobe la, oye koko sunga biso, toza konate. Toza konate, do ki koma, to koma maladi.
comment to beba donc yangwana batu msuba continuer ko sa ba recherche mais aza pe na sécurité té moto protéger aza té parce que nani a protéger na makamande wana même ta peuple akota na côté msusu peuple aza na côté msusu moto ba yo pese conseil malonga aza té parce que peuple aza wana té ba lo banu kutoka tika na yo donc tika na yo omona nde to komi ko kufa na biso nde tozo continuer ko kufa ka ba boma ka biso ba continuer na bango ko boma biso. Suite à ma recherche, je suis allé à ma recherche pour le docteur Oyo, Didier Donné, Maninga. Je suis allé à ma recherche. Je suis allé à la vidéo de Mundele Oyo, Mundele Mokoboye, Oyo Azolo Bela Makambo, ya Sida, en Afrique. Surtout, est-ce que je suis allé à la vidéo de l'Afrique du Sud? Nazana vidéo wana ao. Azo détaillé na ebisi o bato bazaki wana shock na kasa ba panzi ngo pe na mwa moke moke to bakaka bako panzelo bato musuba ozoba musupe ba ozoba te donc ba maladi o asida ne na kasa so botana na ba reportage na ba reportage na ba na ba soweto kuna na ba fouille du sud kuna bomona ndeke virus a asida kota na ba boka na makasi donc ba memi la biso ngo ko memande bomona na ba vaccin o yo kaka ko bana ba zo ba vaccin makambo si to lobela ngo makambo si to lobela ngo. Il faut que continuer à relever la monnaie parce que nous avons des abonnés à vacciner. Nous avons vacciné. Ils ont été grosso. Il y a rien à péter si biso. Tout peut s'arrêter. Biso pas besoin de vacciner. Non. Ils ont craqué. Tout le bilan macam. Surtout tel arana nous ba nini. Ba effet secondaire nango. Nous avons des abonnés à coller. Nous avons vacciné la vie. Vite nous avons mobilisé. Nous avons vacciné. Ne bon monnaie nous avons vacciné. Pe bana na ngande bazabo en tout cas obatwa bana bazwa ba vaccin ta msu mwana mo fazwa ce qui sept vaccin na dibite bana nga bazwa même ataba 3 na dibite donc fona mona pe na quel vaccin obozo tia mwana nga parce que ba vaccin msu ba ko pesa ngo komo msu e bi boso to na e poto sika em msu mwana ona bimi na ki rendez-vous to na bando bota sika na ki rendez-vous na mwana pour vaccin o mona em msu na katsa nda ko mobali na nga ebi ki na ki zusa mwana vaccin mona nzela na chanye na chanye na nzela. So ba komi lettre ke mona manga ki vaccin nga na so ko sa lokwa ko ignorant ngo mona oloba bo siko nga na lite bana bazwa vaccin siko suki lolo li kambuye maladi yesiko nango sa condamné mais plus fort ke nga parce que mutu nga iso simba te ke mona nga zwa vaccin wana donc bana nga nde bazabo na bombela bo ba vaccin bele bazwa ngote bazwa ba vaccin te mais ba kola na ba ba na ba ko bonne santé mona moko ta belaka na lobite ke batune so bazwa ba vaccin bazwa maladi bana msupi bana na biso mingi bazo ba vaccin bazo ba bonne santé meto loba tala mondelo wana zo pesa témoignage azo loba ke sida batila ngo batuna ba vaccin nde ba msuto kansata msubi loko akolia ba mindele ba osala rapport sexuel na ba fuite pour ba contaminer biso malade non vaccin penda loba yibisi bino ke moto no sasa na doa zo vaccin boye pona e contre sida mais okeneza pour ozwa sida donc c'est ça. Yangona babiloko e baby sibiso babiloko bazo continuer ko détruire biso mundelo wana zo loba vérité que sida batubatsa ona ba vaccin aza vraiment wana a lobela que sida batozo ona ba vaccin kozwa bazo continuer ko boma biso tozo tala nisi to monate bazo continuer ko sasa biso tozo tala nisi tozo monate baso konsidere ko sala biso mabe tozo tala ni sto monate muta oloba azate biso nso to koma ba faible en esprit moye moto aye ba iska makamu zo kede ezate parce que to kota na makamu susu o ikoki na ngoko sala bato eloko te biso to kota na ngo donc na mboka moko na mboka ka ya fruit du sud wana ezalaka na bato babanaki ko ba banani bato babanako boma banani ba elephant batu baboma ba elephant balia kabango li solo okutu na betango de na video moko batu baboma ba elephant balia kabango esalama na Afrique du Sud bazo boma ba elephant balia kaba elephant wana baboma kaba elephant omona pena elephant babomi ya mama atiki bana na ye eza histoire vraie bandeko elephant babomi atiki bana elephant babomi atiki bana bana wana bazo mona nde bazo tika la ba orphelin. Et les fois, babomie atiki bana, kaka ndengwana na mboka wana. Babomaka babomaka ba elefant. Après, eko mana periodi moko basima bambula ebele. Eko mana na mouman moko boye. Isa jo kota zamba, okine lukabilo kwa kolia.
oyoka tata kota kene ko luka zamba akino luka bloko lena zamba tata ozonga te bakikuta ka mikuwa nae mama kene ko luka bak mama ozonga te bakuta mikuwa nae kaka ndengo na bato mboka ekomi na probleme mboka ekomi na probleme balobi bato basokufa tro bae ko sa ba recherche ba nani bazolia bato ezali ba elefant ba elefant wana bazolia bato ba elefant bazolia kasi ko bato bato bazo comprendre te mais ndini ba elefant bazolia bato bokeba bomona même ato bata mi koteni il s'agit ka moins de faux pas mais elefant ba kolia yo elefant ko mokolia bato elefant ko mokolia bato ndeka balobaka balianga ndo basepela mokonga ndo aliaka moto bato basala matanga donc elefant bazolia ba elefant bato bazolia ba elefant ba elefant ya bana ba otika la ba ofelin mais moto oza na mawa ba bébé elefant zati mama elefant ba bomie bana batikali tate elefant na mama ba bomi bango bana batikali kaka nde wana ezo continuer bande ko continuer tongo ba elefant ba ko kola bana wana o ba kolaka bana ya ba elefant wana ba kolaka bazo mona ndeke bazo sisa ba mama na bona ba tata na bango batu te bazo sala bongo batu ba kota na ba chasse papa bazo sala ba chasse na bango ba bo maraba elefant ba ke lamba ba ba lia bango ba bo maba mama ba otika bana po bana ba continue so ko bota ba kola po ba bote la bango so le ba ko lia me bana wana to ba kola ka ba bébé elefant ba banda ko sakaje mboka wana me bana nyoso ba ko motika ba ba ko fele bana sko ya batu sko ba ko motika ba ko fele mais ce faut mona mboka ndi kota matanga mboka koti matanga bato bakomolela pona ni ba elefant ba komo boma bato bazwa be elefant wana ba ekota la ba bi balandela histoire elefant azan akobo ma moto te ndenye elefant komo boma bato ale ba ekokanisa ba yeba poko eto sala maboye yenge yana na muyama Baiko linga baiba ndenge nini esala maboye pourquoi ezo sala maboye ndesika bawe omuna ke eza vagance donc bomi ba parents na ba batikali banetike ale bango peto ba kopi ba koli ba kopi ba banjo boma tous les ba parents pe banana ba komotika la banetike baiko zwa sikoyo ba liboso bakangi ba suis ko ba elefant oyo ya minene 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 oyo ba mikolo ba mama mibima na ba tata mibima ba koti ba ona ba camion ya kwa ba camion ya prison ba koti si bango ba kena bango do ba kena bango kote mosusu ba tiki siko bana me bazo comprendre que elle doit les continuer génération en génération do fale ba longola tous les ba elefant na ba mboka wana ba mema bango kote mosusu bandeko nyama azwe ba kosala vengeance ya batu nae nyama no yeb sabine za histoire vraie nyama ayebo sa la vengeance ya batu nae mais lelo biso peuple na biso baso continuer ko détruire biso génération en génération to so ko bundate eza makambo lelo te normalement na moment oyo fali dato banda ko sa ba vengeance na biso mais no peuple za ka na toujours na katia ba futilité makambo susu baso continuer ko boma biso na ba tous les façons babilo ko boye na ba mboka mususu yenge mbuta na ngama ya kapongo na bi babilo ko boye na ba mboka mususu boyo apenza ke moto moko azolo ba penza ke na za na menace ya bato o tema na sali ba recherche o ya retrouver nini o kiso l'artemisia bato bindele ba aussi plate pour na business na bango to boma business. Vous voyez combien de bâtons va dépenser en bourre, amitié, après, on a besoin de passer à la malaria. Moutazo loba. Après, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Peuple à Zotala, n'est-ce pas mon athée? Peuple à Zotala, n'est-ce pas mon athée? En même temps, Moussala Oyo, Mbuta na biso, papa na biso, Dieu donné, ma nenga, à Tskali Kosala, et Zawa n'est-ce pas mon athée? Si vous pouvez surtout bateau basa pembe ni pembe tout bande ko lobe la lobe la ne balobaka la voix du peuple c'est la voix ya nzambe ko loba ndenge panzanaka ale bato bazana bo bande ko continuer ko lonaka matitu ane panzana nango mais lokwa ba bomie ba kota nini ba kota ko banga
bakotsa kobanga pa peuple comme d'habitude banda génération génération bakotsa ka kobanga pe tout continuer kobanga ya nanga Valérie Chabani yengira donc génération génération bazo kotsa biso na kobanga to yeba kobunda te to kota na biso na ba système abuzoba to so kota na ba système abuzoba oyo to so yeba kobunda te to yeba koloba te mutu so même ata okokobunda te comme isa jo loba ba oyoka mongongo na yo. Il s'agit à au coco bondate, mais loba. Tout là, ta mao, tout yéba kanini, ou yéba valer en abisso. Basso continue, ko continue, ko boma kabisso, na ko boma biso. Ba boma biso la bandeke yon so. Ba boma biso la ba vaccin ba sida. Basso boma biso, et loko ki sa malaria, ba ou basso son ba sali, ou ba tiango ba produit chimique na kati, ale ba pesi bino bando, mais la basso continue, ko boma biso na ba façon moussous. Basso continue, ko boma biso. Mais basso ko comprenne te. Tozo koka kaka kobunda te. Biso toza pena ba koko neti na lobi maka ba elefant wana. Ba koko pene ya ba generation. Toza ba koko ba generation. Me tozo koka nepsi kobunda te. Tozo tika kaka ba tomusu suba sa ila biso musala. Oh biso moto koko sala. Me tozo tika ba tomusu suba sa ila biso. Eza na kisi moko ya malaria. O bato mingi ba konsoma kaso ki abeli malaria. Na ou luka kisa mwana koma ki yon waro. Yon mwou vizan na sisem ya kodili ti bende. Kisi wana soko meli ango be fe sekondèr nango e koko komiso mem li boma. Be fe sekondèr nango e koko boma yo pe li sousu. Mais ça qui sa malaria banal basala on mindele na tsaki ki se on na tsaki kombo ngo wapi pona oyeb sa bande ko na biso bana na bana afrique na tsaki pona toyeb sa bande ko na biso bana afrique ba melaka ki si wana te ki sa malaria soko meli ango na okomango to na osisa na obongisa nini so na monyango ate na okomango so na sisi na obongisa ni nangai na obongisa nini titre na obongisa titre na omu nangote na koma wo kikipa kisu wana so meliango oko kufa kisu wana so meliango oko zwaliboma mais na l'accès déjà plante en route et na l'accès plante on a déjà na débit on a bandi na l'accès plante soit so bandeli vidéo mon na plante on a l'accès qui en ya Chaban na l'accès plante ezali plante soit ezali comme nango l'artemisia donc soko koti na YouTube obeti kaka l'artemisia plante l'artemisia au mon nango. Donc na ba no ki vukuna ba osa basali na basali ngo na basacha mike bazote kango kuna penezo loko asi ba bomina ngo moto ke ba mundela za capable a si sa ngo nyoso na marché a longo la ngo nyoso na marché pona ke ba tumsusu bazwa ngo te bolimbi si ngo la bwa dolini donc mondela ko si c'est loka bon a marché parce que mondela zana besoin te ke africain fungwama azana besoin te ke tobika ya zana besoin to continuer ko kufa to continuer ba sili sa biso même ataba ko si sa biso te me ba diminuer vraiment quantité ya peuple noir comme ça bangone ba comme bele ba gagner ba terre na biso nyoso donc plan si wana ezali baso teka ngona ba sachet na mona ki ngo lobby na to non sa ba recherche na mona ngo lobby ne baso teka ngo partout eza eswanyaka kutu do nani docteur mususu ko mona ye bo bazami bale moko ko mona ye o ba uto bo ma die donné okay malarim ki swana ko mona ngo lariam. Donc kisi on a lobi na bino boye bisa bande ko na biso so muta obela malaria asomba kiso babenga ka lariam te lariam
Mefloquine Lariam. Eza L-A-R-I-A-M. Non, tiens, on a titre, non, bon, ça, on a titre. Eza qui sa malaria. Donc, eza ka, so, ok, pas d'orteil, bah, yip, so, kaka, somba Lariam, on a Mefloquine Lariam. Donc, yon gom teza ki sa malaria. Si ko be fe secondaire nango, moutwa melango penani, estromaye. Mizisye mobo ya, ya Belge, azali Rwande, me abotama na Belge, na Belgique, pardon. Na kansaza 50% Rwande, 50% Belge. Je ne sais pas si je me trompe pas. Donc, amela, amela nini o Mefloquine oyo amela ngo be fe secondaire nango et pese lo kwa liboma ko banda wana pe atika na makamba miziki atika makamba miziki abita so miziki te donc be fe secondaire nango isala kay mabe apporta ba plainte mbuta mayaka pongo internet connection za mobulu nande nini. Omela ki sini nango ya Valérie Chaban. So omela ngo zana o bien se ke yo be fe se konne parce que biso sou lo rana bantiko o mon côté. So omela so ki Mefloquine Lariam o yo esala nango yo lo côté se ko zana o bien mais ba tu ebele ba témoignage nango ezali. Ba témoignage nango ezali ebele o ke ba tu ba mela ngo be fe secondaire na bango e yango e bebi sa bango esala bango mabe misusu pe ba kanisa kande ba belaka. Keza elo ko mususu benzo kande be fe secondaire ya malaria ya kiswana. Mbuta nga Cyril Yenge. Bonjour. Ah bon? Omela Lariam. Ah. Omun yangwana. Eza na be fe secondaire ya mabedo ki yangwana. Oyo bangwana bazwa. Bazwa nini l'artemisia. Ba mélange ango na ba ni nango ba bimise ango sikoyo na ndeka ba laria mwana omo na ke eza na moins pourcentage mokie oyo kokosa esoma malaria me kokipe ko détruire yo moto mundele donc toza na kata otage toza na otage ya mundele ba bloka biso moi to avancer zate moi to progresser zate tozo mona tozo bundela makambo susu menzo kanye makambo ozo bundela lelo koko kufa no lobby obuni osa ino angote. Siko lo baboy. Balobi nga na omu na nateka ka mungongo. Nandi nini? Bolo ba na ako mbuta. Balobi na omu na nateka ka mungongo. Nga abomba mate. Zana tala. Mbuta ta msiu mtu wana problem. Zana tala eh. Ah, donc internet c'est un problème hein. On a raison et puis qu'il faut maman appeler pour tout te ah. Bon mon angati ya ya Valérie bon mon angati ah nos mon angati mbuta yo mon to na problème ko angati. Donc il y a un tolobela l'artemisia esa plante o eso eso e sungaka santé na biso. Et puis ça rabiso et longo la maladie à malaria, paludisme, l'artemisia. Et ça plante si moko très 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 efficace. Mais, ba bomi liango d'orte, wana ou bomoni na ba réseaux sociaux, pour na ba recherche na ba neko sala. Parce que, ba recherche ne e outi na musika. Ah, ok. Bon mouna la binongaï, ba yenge na bino bambote, hein? Adeline Djonga, ya ya tezolo, matondo mini. Ok, ya maginza odo na omouna. Mbuta ma yagapongo, eh? Bongisa ni na yo internet na yo kuna. Donc, l'artemisia. Il faut to lukango, to ye bisabande kona biso na Afrique. Ba luka plants wana e botaka facile. Na ba recherche onga na sali na moni voir même mindele mususu ba memango omonika ba pot de fer na biso to tsaka na bandako
Yinge ya kuya lozali komona na bien se. Ok, matondo ya. Ok. Omoni ba pot de fleurs na biso, tamo soto tsaka na ba fenêtre na biso. Mindele ming ba kena na Afrique, ba somba l'artemisia, ba yanango, ba tsango logo la nesi fleur na, na, na kati ya, ya po. Me ezo bota nango na kati ya ndako na ina poto ao. Ozuka ka pot de fleurs na yo, otie moise lo kom de to sa la kade, ona bato ba okende Afrique. Biso mon photo faire développer loko wana pour na kokase ba malaria batu musu ba omelango ah na poto batu musu ba mindele na yebisa bino balinga kozwa biloko na biso e komi na ya bango mindele musu ba yebi technique pe na oyebi tango bazo sacrifier un pays moko bien un peuple moko boye ba sacrifier ka pe na bango moko ba obe baza musu ba kina na kati ba bon appétit parce que mindele bele ba kina pe afriki ba kina okuta na pe na kati ba malaria wana mindele oke na afriki epa ki kangoma na kati ya malaria donc c'est ça. Yo po ou ta poto zo keno ki ta fui balobi no fuba peso varsa malaria. Na ye biso ke varsa neza 100% malaria. Ale, to so koufa na ba makame bene na bakati anjo to meto ouye ba na bisote. To so koufa na makame bene ba obo ma ba sante na biso na ba tous les façons. Na ba ndege nyonso. Me to so kompane lo monte. Mundele a ki asombi l'artemisia, asombi ba gren nango. Me mata osombi nzete nango se bota. Aye nango, ati angwane zo bota. So ke nini ba kausa gango. Omona so sali ba recherche omona ke ba kausa gango okoki pe ko tia ngo na na na, na o bimisa ngo poussière okomo tia ngo na tinwa ko mela chaque tongo meli ndeti docteur moko ye die donné manenga mususu Didier soki manyanga doki bazami balé ye mususu apesa rabana chaque tongo bana ba melati ndeti ba melati mona okota na classe mazana kopo na e ba pesa bango deux fois na semaine donc pour na ko éviter que ba tomber na kati ya palu wana te ya malaria te ba commencer ba on système abongo mais non yebisa bino so e komi na nini ya kobomela moto baza capable ba longola nini wana ndeti na chine moto moko te chino moko ta belaka malaria na chine existe arrêté mais parce que basala ka ba recherche avant de baloba depuis la nuit des temps quoi bango basi batimbelaka basi basali ba recherche à la pre ba sujet ngo batango na ba système baté parce que gouvernement na bango ba yebi o protéger ba biloko ezalo ko ba nzété ndeni ne ko sala mais biso siko o mwana mobalo ayo kufa bo bande ko gène na mayele na moto akeyi azo ko annoncer que biloko eza ba biloko mo mondela koko lingate mais nani a o protéger nani a ko protéger ye moto a protéger azate OK ba biloko bo il faut ko protéger ye il faut kutu ko éviter kutu makamoke alo bakatana ba alo batana ba réseaux sociaux parce que mondela o lingana été mondela o lingate pour toza bloqué par bango système na biso eza bloqué alors biso mo so to ko sale forte to bimate. Nanya ko sale fort nena lo ba pepe no soute a koza la na otage moko bo ya bato mo bo e na bato mo sofo ba kima ngo nga na yonde ko to kima bato ba koma kaka ko landa makambo eza o ko porter le rien na vie ya ko le satan o ba notal mais lo ko porter le quelque chose o ko ye ko la pour yo pour ye ko sa bato mo soso azana tante oka yakuye le lolo bila makambo na lolo bila makambo ya plante moko na ola artemisia yo wani zapo na batwa bila malaria ko ya bila malaria te alo babo nga bila na malaria te ona pou ba bila malaria donc moni to ba baby si biso le to bebe la oza interesse te talande ti mama na biso ya na biso Valérie Chabani ya ke na Congo malaria melango pa mapa mama lia suki lariam suki lariam kisi oyo OK na Congo ba ebiso ki so si sa malaria bien ozonga boy nzoto bien te malamoko kufi balobi e banda uta ki Congo te loka atongi lo pango na silisi ba lien na famille na bango pona batika menzoka nde akufi ne loko moko o boko comprendre te donc yo na bi ba obo mabiso na ba façon nyonso ba obo mabiso na ba ndenge moko boye parce que yango to koma na ngoma kasi mais or que so na ki na zuba l'artemisia nanga na meli nanga ngoto pe na koma ko na poza na ngoka loko ati. Est-ce que nana tina nana zo avancé ya malaria? Non zo avancé té. Et loko monté ya mondele za 100% naturel. Ba avancé no so zo ka na poto 100% naturel les akaté. Ba tout sous zo akeka Congo komika Congo autant komika kuna sel une semaine na kufi. Ma zo ki ba avancé nyos. Akesa la 1 mois na Congo ma selika une semaine na kufi. O akoma ki ni bébé sel ma ka mazo ya kufi. O kufi na nini? Ba lié na famille na baum.
Est-ce que balie pas na famille na ba ya solo moi tu yeba pezati omona donc ici ça bandeko plus fort que nga faina lobila makama docteur o die donné manenga o babomi pour na ko luka ko yeba lo konye ko sauver peuple na ye a koti na ba recherche a luka yeba et lo konye ko ko sauver peuple a monya ngope a badi pe ko sa na ye pour sauver peuple mais ba ye ko boma ye ba bi si personne ba kota ki ba beti masasi. Si personne ba kota ki ba lati ba bilongo ba bomi dossier ko teza clone na minute ba bloquer dossier ba lobi sans suite et quoi affaire classée sans suite na holandelai nana holandelai peuple malade muta holandela zate gouvernement pa za wana te holandela mo ba bika ka sans suite muta ko ba koti ba bomi e bembe za wana te so bo wana e bemba ngote nga na za na ngo na telephone nga nga na na ngo ba koti ba bomi ye mais et si li. Donc, si on a tiango, ah, si on a tiango, bien, bien, on a oué, sabino, bon, on a vidéo, on a bloqué. Nébi, sabino, on a titre, on a nini, on a kata page, on a tia, on a édi kaka. Donc, on a zala, on a boye, on a kamna, so, on a sa, on a, oh, em, so, on a ba vidéo, on a mousso, on a ba vidéo, mousso, on a, et parce que, bah, toi, t'as la moti en Afrique. Partout, on a en Afrique, bah, zoa, ma message, aya, kouyal. Mon mot, on a vidéo, on a ékendete. Au moins, on a commis, bah, mon message. On dit, nini, vidéo, oyo, et zota, la maté, bah, kominga, vidéo oye ekota la maté parce que contenu nango ou bien eloko moko lobi na kati ou bien titre oyo tie donc c'est ça tozalaka contrôler non yeb sabi tozalaka contrôler ba contrôler ka biso na ndenga ko sana te sans que toyeba ko kamo vraiment moto loko ngapi na oyo na bi nga vraiment ba contrôler nga boy ba se contrôler ba ba na besoin loba ka buzoba ndenga na lobi éducatif. Do fou l'obarake, o moni, do ba makamoli to l'obaka, moi si, soko la na moubali, non fosa ba wana koutou bako tiki, lango do ki, pi, partage ango parto. Bako za bezwa bon. Ka so bando yaka na matisi, tout koutou na fransi, nga outo jan na l'obana na lingale, moi tout ba, mais mbali gen na lingale, non yeb sabi, non, ba kome langa ba message, moussou bon na kompote bo tang, bo yokinga. Ba yokinga. Donc ba za wana ba kontou la abiso. Ba kontrola ka biso donc soko na tika ka photo ya die donné manenga o ba bomi na yebisi bino video ko marché ba yebisa nga pena longola photo wana sauté to bloquer e video na message no passé donc c'est ça bandeko siko to bimandeni na souffrance o toza génération sousou ya souffrance génération misère. Siko fallait biso to aider peuple o besoin na sima biso peuple on besoin na sima soube ba ko biso lisa li sezate. Bana biso kwa. Peple zwa nasi beba. Bana biso ti. Bana biso ba beba ule ka biso. Meno ye bisa bino. Kaka generation moko ya ba elefant. Ba bomi ba mama na bango. Bana ba zayaki mike ba omona ni ba oboma ba mama. Mama kene ko luka bilo. Bana ba tika li ba omona ki ba mama ba ozo ngate. Bana na ba okola na pasa ule laka. Ba mama ba zate. Meto ka ba oba koli pa. Ba banzi ataki kontri batu. Batu moka ba mboke la oki. Mboke komo le la. To si la. Ba obo mabiso. To zo si la. Ba zo bo mabiso pa be lefa le. Chase koti na ba lefa na batu. Generation moko. Ya ba nyama. Doktor to olo ba biso to koma pa piske ba nyama. Ba nyama pa reso na loko a biso te. Pepe afrike. Azana pa boma na ye moko na ye moko. Puto boma na na biso. Umo na pe. Die donne ma nenga na muta bomiye. Kaka batu ni wa pembe ni wa futa ba on. Boke boma ndi wala bino kwa. Aki pa bomi ndeko nae. Po na mbo omoko boye. Po yo po okufa no lobi. Me tika moto yo. A sove generasyon mo boye. Kola na maladi te. Ta ba chinois de ba ou me la na mokili. Ba sa trete deja na ba ti na ba bilo ko ba zo me la. E ye bi bango he. E sa tenye na olo ba boye. Yo kongole ke no ba kongole beleni na sina loba. Ba tonda na ba kisa ba chinois na kata na ba kansa ba obika. Ba chinois ba za yo toza chinois te. E ye bi ote. E ye bi ote. Alors, et ça n'a pas vu l'eau comme source où yebi batu, yebi yo, yebi paye, koko sa, et sa biso l'okwa ba kisi. Kisi. Bazo melango, bazo wou mela, biso skopo mouta, bemisi ide, a yen ango, a memi ango, ma yele moko boy, a banu sa nan ba recherche pa na biso, bon mou na so bo koti, na yisi bino bo kota, bo sa ba recherche, na bino bo luka. Bo luka l'artemisia oy. Bo luka ango, nga moko dine na sa bo si na banu yisa de a batu ba na Kongo. Luka artemisia, soki l'artemisia. Lokango bozongo bolona ngota na basima bandako bo mona ndebo kabona malaria mais non yaza aposo lobane alona nguba kwa
alia lelo pa kufa lobi alo na pondu mazo ebate loko leki santé na mokilizate santé ali ana poto distraction sur distraction ba futilité yango to tozo tozo ko adorer politique mo abozoba désordre mon politique comment lokwa wenge bcbg na wenge soki maison mère wana kuna maison beta ki bo wana pe kuna salibu donc ali yango na to koti na kati mais au moins na muta kufi muta lobela zate pe kone ah kufi na ye abomie yo kufa lobiti yo la ne lobi ye kutu babomie na cause moko boye hein nga kutu na lali na na lobi na zaki na fièvre nga ne bomona nga boni na loba na bi na bi ah na yaki na rime zo sala nga ndito bakaka bakoko baloba baloba bozo beliaka ya te ki ya kuela ko bela te kwa na quand on s'est protégé te mali le beto na gorge beto partout beli o kufi o kei bozo bano ebomi yo mais ade o bo bakoko babatele te pourquoi mais non ami ye mo ami batela ite donc na baki na lobika na lobela die donné manenga na mamuna o musati leti fièvre rime makasi na line na boto après na bengé parce que za kuluka a kulu na bi senga bi ah bota na non na lobelo quand même il était à moi 2 minutes kaka na lobelo pona na yoka bien mais tande na lamuki hangu ya bien pe na lobelé mi yezu tangate lobi na tanga mi yo parce que nga rime na bela rime ta sou na 2 ans bela une fois 2 ans ko na bela rime une fois ne va pas un peu ma tête sou mon na 5 ans na jeune rapérimité mais l'obisson a tiré boyangé à son a tiré boyzo tanga non to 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 l'obis a qui bon maman le lopa n'a ça l'a bien parce qu'il a bien les coulo on a quand même n'a reconnaître force naï n'a reconnaître service naï n'a reconnaître mon salaire naïo à sali et puis le moment où tout au ébé tanga te remise à te quand même n'a reconnaître yo na moi bateau ba olanda n'a tamo mouki wana baye ba keo existe à qui quoi baye be fo onyo sele ki biso po grâce na ye ko ye ba ke l'artemisia eza grâce na ye ya ya chabani aye ko ye ba ke l'aria mo o e be fe se konen na ko boma yo so ki te o ye ba te o continue ko mela mo kom so sali o mabe na o lo bana bino stromaye wana o chanteur belge wana 50% rwandais so bo betika Stromae bo yoka témoignage na sur sur nini o la la riam o me flokin bo yoka témoignage na donc et puis c'est le fait secondaire moko ya mabe makasi ya mabe makasi a porta ba plainte donc et puis c'est le quoi ma liboma et puis c'est le quoi liboma donc et tira le cas moko a se suicider donc le fait secondaire bo mona donc ils ont battu monsieur comment on s'en rend compte mon bobo le bien assimbité assimbi boyer batté l'oconi ne m'aimait bon parce que na congo battu nous sauver la nouvelle malaria puis battu mon papa bon nous allons voir ma boma au zakaga et nous allons dire que les bandits les bobos ont été qui est malade non ils ont des qui sur vos patients des assimbi était dans mon tour naïe maman ou pas les bobos les lits donc c'est ça bandeko peut-être que na mon gogo naio peut-être que na partage naio eko big ça peut monter peut-être partage une rubrique ça va tout court mais sur votre salle matin pour tout ouvrir la carte tout court faire le quoi bandidi il faut tout ouvrir la mouki tout bica longtemps mais bah mais dès les motos bah quitter ça bah mais qu'on a besoin au bica na mouki bah quitter si qu'au bica na besoin na mouki il y a des gars mouki était bah quitter si qu'au bica na besoin na bah façon yon sur bah côté les besoins à tous les systèmes bah côté les besoins oh ils ont mal à mon bah oh ils ont mal besoin de détruire bah au bon moment mais oh ils ont pour et bica ça bah on va ça contre bon télé mille bino nango nande mouta osaranate faut ba boma moto pour ba bangisa ko ne katolo ba ne ba boma ba prophète na biso faut ba boma pour ba bangisa donc ba bomi yo po wana musuko ya ko lobate mona nde ba boma ki wana yo sumeka do yo to lobi ke ba omona na future omona plante o eko limwa parce que ko makaka bango ba sala rapena ko mona simanda ko na ba sali place mo spécial ba tsangwa na ba ba zobuka ka ngopo na ba ba bika ka kwa allez bino côté na bino sécheresse côté et kaousi nyoso parce que bato baza pemi ba banga po balandela suma kambona malama mais na yisi no bando pour les moments ezali pour les moments ezali eza bazo te kango bolokango boye bato ilokango biso nyoso to yebande to sa poto zo l'artemisia wana pona ebiksa biso
Vous imaginez que le peuple n'y a pas de Congo, les Chinois ne sont pas. Le peuple n'y a pas de Congo, comment est-ce que l'Artémisia? Malaria est sautée. Si vous avez des canines, qui souhaite que Maroko la crise malaria est en Congo, en Afrique? Qui souhaite que Maroko si que la crise malaria est en parce que dans la minute, tout le monde a eu la malaria. Donc, il y a un peu de temps à faire des choses avant qu'il y ait des Congo qui sont malades de malaria. Et ils ont un vaccin malaria. Donc, c'est ça. Dans l'hôpital, il y a un vaccin. Il y a un vaccin qui est un vaccin. Et l'eau qui monte dans le pays à 100% naturel. Il y a un vaccin qui est un vaccin. Le vaccin est un naturel. Il y a un vaccin qui est un vaccin. Il y a plus tard, un jour, na vina. Donc, si on a un vaccin qui est un vaccin, il y a l'Artémisia. Peuple nyon sa komo elan Artemisia, na ebi si bino, business la ba okote nan bon ici la. Ba okote ko, il s'agit même pas mbon oka, il s'agit kaka, ba peuple a koufaka. Donc ba sa business la ba, façon nyon sa, peuple a koufaka na ebi. Donc c'est ça. Message na ekina ou yamwana po na l'Artemisia, na gana loba, Maté à mon sous, tout préparé à Gonaya, Mouyamanakasa, ton loban dimanche, Ekoya, et Yanga Ekoya, les lobes de vous partager vidéo ou yopon à l'Artémisia. Batoubo loka l'Artémisia. Oh non, so yoka message, oh loka plante, oh l'Artémisia. Lokango tala ni nango na YouTube, comme ça, au monango. Soko kendaka Congo, bioso la nanga na Congo. L'Ariam, qui so babi à malaria. Ezo détoué, ezo boma, ezo n'ango bien te pona yo. L'Ariam, bo yo kanga bien, l'Ariam. Ki sa malaria, bato onyo sbo la nanga na fuki bo yebi kisi oto no lo. L'Ariam, bo yebi ango. L'Ariam, donc ezo simple comme ça, l'Ariam. Ezo na be fe secondaire ya mabe makas. Be fe secondaire nango ezo mabe makas. Donc, en même temps, pour nous éviter la malaria, wana, avant ba l'Artémisia oyo to bana ko mena biso ba Congo bolo bon monaka Congo bolo parce que l'Artémisia ko teza eza na bolo ya bololoté mais Congo bololo eza ba bilo moko oyo ke tango zo mela ngo evita ba malade ko ba malaria na biso ayo mais ba to ki ma ngoka pona bolo le ki makasi to wana ba bilo ke bele na kata ba mabele na biso mais to mema mana ndela kota mundele facilité moko ndende ko sarana te. Donc c'est ça. Tout qui m'a ouï à Coco Sai Sabiso, tout mes mamies, m'a dit la boîte de l'homme au soukal na kati. Allez, yo comme mela, on a tout comme pis à ba na biso. Donc, yon a l'obi, l'Artémisia. Tout est à bande de biso, bande de nos, oh non, sur la vidéo, oh, sur la nande, qu'on a musica, tout n'est l'obo, et qui sa malaria, l'Ariam, comme mélangote. Qui sa malaria, comme on a mot, l'Ariam. Et ça n'a pas fait secondaire à ma bi. Local l'Artémisia. Yebi se luka l'Artémisia. Soko moni yango, tango na kati ya simanda kuna bine bota kawana. Kom sa, bota o longoli, o kawusi yango, o tuti yango, o komi sa yango poussière, o komi kome lango, o komo tango na bate ya kome la, o komo sa yango mga mebele. Mem ata ya mai nango, o tokisi yango ya mai nango wana, ya ver. Se sa na ota foto nango na titre, eh. Pour na batu mususu ta musubo ko kota na bino bikota kota te na ba réseaux sociaux te na otia photo na ngona titre comme ça so moni photo na ngo oyé ba nengezali yango na ezaka koma titi nyoso ndeka ba lomba lomba wana ba mazudi wana donc eza bon ba bilo ke belezali e koko bikisa biso mais ba rechercheur ba koma na batika na banki ba recherche ba koma na bango na politique donc ba rechercheur ba zati po ba sa ba recherche ba yeba oh li titi o izaki lomba lomba so zo bele loko boy ba otsa o est-ce que so to develop to yeba ngobe koko sani est-ce que a part ça et ça loko moté a sike bima ba koko sani sa pe non ba za wana te parce que ba ke na bono makamu susu donc mundi la sali libina facilité bino deja to kufa na poto kaleza ki bonté ka na Congo ba to na Afrique hein ba to ba do kufa trop. Bibembe ka ande ka to baba ki sa ometo bano e bate mais lelo bibembe wi landi biso partout parce que to za biso ka bato to zo zwango ka nande pe bato ya Congo bazo sel biso pe to sel on même à distance donc c'est ça l'Ariam ki sa malaria et ça na be fait secondaire ya mabe kota sala ba recherche oyeba be fait secondaire ya l'Ariam bakomi mefloquine l'Ariam donc be fait secondaire nango loko yeba.
Donc c'est ça yangwana. Kombo elikasa komo nango l'Artemisia. Yango na komi na titre. Yenge mbuta nanga Jacobson Ekimbo kuti na retard. Donc to lo bela makambo l'Artemisia bolandango bolokango ezobikisa pona ba maladi lokwa ba maladi bo ma bato pa pamba. Oui, bon, ma gaba fouquet aussi, ça va fouquet. Yamana to l'obéli, kamagama l'Artemisia lelo. Partager vidéo, te ya bande konabiso, ba loka elititi wana. Sokozana facilité, si kozo landaya, kwele bolandanga partout, partout, na bambou kananyon, so bolandanga. Bolo na ba l'Artemisia, na ba sima banda konabino. Pebo l'akse batom so lolenge bako sala. Même ataba minde, ba ningite biso to zwango, mais biso moto kote, yango nande la force na biso moko. To kota kota wana kata wana banda kuna biso. Mesika peba wana kema elariam na baba kisi na baba malaria wana ezo teka mapesu ote. Donc isika ba wazaka na problem. Paske tu wana ba kinini ya ba bololo wana me ba produit chimiki na kati. To wazana ba kisi ebele ma malaria eza mabe. Siko yo. Lariam o nimte koma na sikse. Donc yangwana bandeko eza na be fe secondaire ya mabe makasi. Oye koko bebi sa moto na yo. Koko bebi sa vi na yo. Koko bebi sa sante na yo. Yozo kanza kote mosusu menzo gane eloko wana yo koti si. Donc il y a un message où il y a quoi là qui n'a pas tombé l'élo. En tout cas, n'a tombé les binons et y a un gars là, mon maman bota n'a bisonnio so qui m'a vraiment n'a maillé les pénètre bako qu'on a bisonné à fruit qui n'y a so et là t'as bisonné dans le Congo tout coca coso solara oh y'a malamo tout tika ba distraction ma oh y'a ma bé ma bé oh y'a coqui n'a encore salué l'eau montée et coqui n'a encore son gaioté et bébé ça m'a tout n'a eu et des trucs m'ont tout y'a mis tout ça résonné sur bien t'es y'a un gars au côté. Bitala tala ozo vertige obela miso na kolandila ba makamoro boye oke roti kano sante no vaino ona tano ya meditation ba tubaza su na ta meditation te boza ko meditara su sote nyo so po anini po na réseaux sociaux otala otala loko ngo otala lo lobelo mso e ko diso mso e ko changer do e o portele o rien okolo ba no ke na no tala makama politique na biso une fois na semaine mais non plus fort que yozo kasali tikende ozo tala bonde oso e o changer quelque chose na tala te maka ko tala no ya ona te ko changer quelque chose au contraire. Il y a des autres détruits, yo santé, ou yo batté. Donc c'est ça, les lo maté zali ya l'Artemisia. Yangwana to loka to yeba l'Artemisia pe banini totika kisi oyo ya malaria oyo ya lariam ezo détruit ba santé bato sans que to yeba. Donc c'est ça message nanga bo partager, bo aimer, bo commenter. Comme ça, dimanche, il y a des tobés à ma Ingita, Otepe, Accentive.